Eh, papa mbote ah. Mbote napesa balandi ya Molière TV awa toza na baplace tomoni ndeko oyo akufi awa famille ezolobake mama mokolo eza likambo nini? Biso awa toyambaki kaka koyamba makambo na bango wana, biso toyebi te. Toyambaki jeune garçon bayaki. Aza na jeune plus ou moins 23 ans, 22, 23 ans. Donc toyambaki ye, asalaki crise na ndenge akei, na ndenge bandeko nyonso nde bazoloba seke bango bayebi, mpo bango bafandaka na bango. Papa, toyebi ke maladi so moto akufi na voie normale, bato bayaka boye te. Soki bayebi seke likambo moko ezalaki na kati wana entre mama wana na ndeko wana. Seke baantécédé yali, baantécédé yali eza pamba te, po même so bafongola libanda, omona bato baza ebele. Nakuti mwana te mama po ekipala abina mama sanduku mama natuna koya katikati na naoyi telefone mwasi ye abengi yaka ya apesi kote ya camarade na ye yaka loki apesala shofiki awa na miseni oza jtt yaka motema yaka moto yaka soki makolo bango na simi toye ntango nakomi awa kuna ya kosa babi mama mwana ye na butu asalaki ezalaki ye bongo ya dispensaire moko batie tongo tokuna biso ndako azalaki te bien eta bakusi wana ba 6 heures awa mpe mosusu yango toye na ye awa awa déjà. Siko mama babomi ye koboma oyo wana, ye oyebaki wana azalaki mwasi na ye, aza mama mobimba mpe mama moko aza na plus âgé ke ye. Siko mama, mpo na yo osali constat, babomi ye? Babomi nde ngai alingaka mwana mwasi wana, topekisi papa. Ah, bopekisaka ye mpo na mwana mwasi wana? Bopekisaka ye mpo na nini, mama? Te mama, tolingi toyeba, yo opekisaka mwana no na mwana mwasi wana mpo na nini? Donc ye mwana aza mwana libala bavandi, eza nde ayaka tovanda, eza libala te oyo leta azo reconnaître yango. Eza ya leta te. Donc je nde moto akende place na ye ya bana ofisa ndako na ye na nde je olalaka ote mama na bima mama na bima oyekola chauffeur, chauffeur bayekolako kaka na butu. Papa, mbote. Oyo akufela moninga na yo, siko mpo na yo akufi ndenge nini? Eza nini? Mwa moke obakisi nini? Donc yebelaki masolo nini ya santé wana te? Mais ekoma masa koma monene nde yaya nanga mosika toni masa. Baso otali be dose baseka ti esali boye, mpona yo koloba ni, papa? Mpona bajeune oyo oyo bazotala. Oyo balinga bamare. Oyo balingi bamare, bamare bakomesa bango baseka. Oyo akontinue eloko wana, oyo olanda ngo emeyebeka ejele masa na biso. Mpona likambo oyo omoni ndeni? Likambo wana mona ndenge nini? Likambo ya biso mibali kasi oyo viole ezalaka makasi soki bamama baviole na mona. Donc mpona eza viol, mama na viole? Aviole ye. Mais nga nayoki azalaki bolingo na ye. So viole mwana mwasi atire eza bakangi yo. Bamama bazoviole bana mibali balisa mwana. Donc ti mpona azali na se na ye, aza likolo. Siko mpona okoloba ndeni? Souci na biso ezali siko balanda mpe bamama bazoviole bana mibali. Ok mama, yo olobi bino bokomi kosala asi, mama. Naye alobi boye, papa, ye mwana mwasi, ye mwana mobali wana aza lisusu mineur te. Balobi mama wana botele batie 4 na damage. Lokuta, azolese kitoko yango wana, ye mpe azovimba. Mama bokilo ayebi, mama bokilo akendaka na ndako wana akenda kolia, balingana kala ye ya lelo te. wana balingana na mwa mobali na banda kala. Babanda otele ba C4 te. Atela C4 te, mwasi aza courage aluka mbongo ne na zambi. Ah. Mobali na ndenge na ye. Mwasi na mobali na mokolo. Mwasi aza mokolo ana 32 ans. Mobali aza na Bawa bien kala kala. Merci Seigneur mpo yo nde motu opermeta liwa kati na banzoto na biso. Kasi ndeko mobali, ndeko mwasi, esengeli Nzambe azwa molimo na age oyo ezali avance mpe na age oyo Nzambe atia tobote nyonso oyo ekomelaka biso, tozongisa matondo epa na ye. Kasi na ngambo mosusu, bana mboka bazali koloba ezali nde likolo ya bolingo nde ememi molimo ya ndeko oyo. Bandeko basi, ndeko mibali, boyebaka kotambwisa vie na bino malamu na ndenge elongo bane, mpo lobi na biso toyebi te. Vie ya motu, Nzambe nde motu ayebaka yango. Botika vie presse na bajeune nyonso ya vie privée. Alingaka mwana mwasi wana, topekisi papa bango. Ah, bopekisaka ye mpona na mwana mwasi wana, bopekisaka ye mpona nini, mama? Mais ye azalaki sikoyo kolia bazosala mosala. Te mama, tolingi koyeba, yo opekisaka mwana no na mwana mwasi wana mpona nini? Toboyaki kapo yaka mwana mpe jamais akekota libala te, efala bana na biso. Donc ye mwana na mwana libala bavandi, eza nde ayaka tovanda, eza libala te oyo leta azo reconnaître yango. Eza ya leta te. Donc je nde moto akende place na ye ya bana obisa ndako na ye na nde je azokende. Je olalaka o te, mama na bima oyekola mama na bima oyekola chauffeur, oki chauffeur yango bayekola yango kaka na butu. Papa, mbote. Oyo akufela moninga na yo siko, mpo na yo akufi ndenge nini? Eza nini mwa moke obakisi? Donc yebelaki masolo nini ya santé wana te? Baso otali bia dose ya ba C4 esali boye, mpona yo koloba ni, papa? Mpona bajeune oyo oyo Bajeune, c'est ça. bazotala. Oyo balinga bamare. Oyo balingi bamare, bamare bakomisa bango baseka. Oyo akontinue eloko wana, oyo olanda ngo. Mpona likambo oyo omoni yango ndeni? Likambo wana namona ndenge nini? Likambo ya biso mibali kaka so viole ezalaka makasi. Soki bamama baviole na mona. Donc mpona eza viol, mama na viole? Aviole ye. Mais ngai nayoki azalaki bolingo na ye. Ozalaka be so viole mwana mwasi atile eza bakangi yo. Ah. Bamama bazoviole bana mibali, balisa mwana. Donc ti mpona azali na se na ye, aza likolo siko, mpona okoloba ndeni? Souci na biso ezali sikobalanda mpe bamama bazoviole bana mibali. Ok mama, yo olobi bino bokomi kosala asi, mama? Naye alobi boye, papa, ye mwana mwasi ye mwana mobali wana aza lisusu mineur te. Balobi mama na botele ba C4 na damage. Eza lokuta, azolese kitoko yango wana, ye mpe azovimba. Eza ba C4 te. Mama. Na ntongo na mpe na 6 heures nakoki avandi kaka na chambre, nayoki telefone mwasi na ye abengi osongisa yaka ya apesi kote ya camarade na ye angi na ye yaka loki aza na chimiki awa na miseni oza jtt yaka motema yaka mwa moto yaka soki makolo bango na chimiki oye. Ntango nakomi awa kuna ya koto babi mama mwana ye na butu asalaki ye bongo ya dispensaire moko batie tongo tokuna biso ndako azalaki te eta bakusi wana ba 6 heures awa mpe mosusu yango toye na ye awa awa déjà. Siko mama, babomi ye koboma oyo wana, yo yebaki wana azalaki mwasi na ye, aza mama mobimba mpe mama moko aza na plus âgé que ye. Siko mama, mpo na yo osali constat, babomi ye? Babomi ye nde ngai bazala na ye. Papa, mbote. Eza na pesa balandi ya Molière TV. Awa toza na baplace oyo tomoni ndeko oyo akufi awa, famille ezolobake mama mokolo, eza likambo nini? Biso awa toyambaki kaka koyamba makambo na bango ati toyebi te. Toyambaki jeune garçon. Aza na jour? Plus ou moins 23 ans. 23 ans. Donc toyambaki ye. Asalaki crise na ndenge akei, na ndenge bandeko nyonso nde bazoloba seke bango bayebi, mpo bango bafandaka na bango. Papa, toyebi ke maladi, so moto akufi na voie normale, bato bayaka boye te. Soki bayebi, seke likambo moko ezalaki na kati wana entre mama wana na ndeko wana. Seke baantécédé yali eza pamba te, po même so bafongola libanda, omona bato baza ebele. Tozalaki na mwana aki esika basalaka, nakuti mwana abinanga ti mama po ekipala fungaka elobi abina mama sanduku, mama natuna